Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, alors que la RDC sort progressivement la tête de l'eau après la crise sanitaire Covid-19 ayant fragilisé les économies du monde, Eshima Magazine présente à la une de sa 15e édition la ministre de l'économie nationale, Acacia Bandou-Bola, présente son bilan depuis sa prise de fonction. Relance économique, Acacia Bandou-Bola Mbongo donne des signaux forts. Baisse des prix des produits pétroliers, maîtrise des prix des denrées alimentaires pendant des temps forts, organisation des marchés populaires afin de soulager les paniers de la ménagère en période de Covid-19, une franche collaboration avec les opérateurs économiques et dotation en équipement de son administration, la ministre de l'économie nationale affiche un bilan éclatant de sa première année de gestion de ses très stratégiques portefeuilles. Eshima Magazine revient sur chaque étape de la vie de la Margaret Thatcher congolaise. Focus, Agnès Moide et la CNSS interpellent les employeurs sur les avantages de l'utilisation de la télédéclaration. Payer l'impôt est un devoir civique. Barnabé Mwakadi Mwamba, directeur général de la DGI, sensibilise les assujettis. Découverte, Jerry Biangani Tampo, l'homme derrière la renommée de l'université chrétienne Cardinal Malula. Dossier Eshima, contentieux électoraux de la poudre aux yeux. Économie, les scandales financiers ont la peau dure en RDC. Interview, Ted Belechai Kassanda, secrétaire exécutif national de la Ligue des jeunes de l'UDPS. Bras de fer entre la CPI et les USA. Fatou Bensouda défie Donald Trump. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information. Kabila Mboro, Nemi Moulanya Mboro, Roubert Mboro, Claude Nyarugabo Mboro, Chadari Mboro, mais Moutoumoko atikali Bitakwira atikali Congolais 100%. Pour la nini, attends le mal nécessaire. Amoni ke bato ya moyo Titanic ezodinda a sauté le premier accueillir bandi ko retirer manduki ayebisi bande kona nyonso bobunda te soko moni kimi ekoti kuna bitakwira na récupérer yo voilà. Ah lelo le gouverneur du Katanga a interpellé le Conseil d'État parce que Kangaye on a nini bazo Kangaye à brandir ba drapeau ya Katanga, c'est-à-dire mission na bango ba Katanga yango bomoni le premier gouverneur oya bongisi kolezi kitoko ezaki na wezi pona nini po ba yeba ki ba kokata yango basali kitoko ezali ko poto et puis ezali ba minéraux belé ezali na or ezali na cuivre ezali na terre ezali na cobalt ezali na uranium manganèse sikoyo biso totika kanambe politique mwana Marceline akende kovanda na kata ba minéraux yango na kokufa ba décider Bozo Kanambe, Bobby Misaye. Toboy ba rapport mamping depuis 2 ans. Ba tubabaye mamping Kangande. Babo même au désespoir pendant 2 ans. Yo zalaka rapport. Vous allez l'embele. États-Unis vous allez l'embele. Ceux qui bosa ba tomakasi les États-Unis, Boya, Kabila Kangaki makofi, Boya, Trump Olongoti na pouvoir, Kabila Kangelo kama makofi. Nazo pesa yende kanda Trump ya kaozo ayo kemena ye. IDPS viva. Boyoka. Bande wonangai. Opposant ya Zambie. Oya lingeka frappe. Boyebi ke balinga ba bande ko frapper biso par Zambie. Kamboka moko boye ezaka na sucre. Bazo vivre kana sucre. Koko kaka. Ndenga moko na Lubumbashi. Koko. Bino bo frapper biso yo frapper Chikata yo. Teleko na ba armée télécommandé au Atlantique. Bozo mona Chikata te. Quel est le palais du peuple? Quand Chine télécommandé à CA.
ata ozotala yo te sakana popula yo batomate na nzoto abete wa pomme idps viva toboyi banguba eza bango biso batoma le fruit opoza wana azali awa azokotamaka sikoyo nani président asengi président na bango ya Zambie asengi bazwa ye akende kozala boloko kuna bibondi yango ifale bokanga ye kuna loko botikaki akoti yo opoza yo olobundisa moninga na yo kuna yo ozoya kobundisa biso bapoza ya nzala tokokata motu oza mbo idps viva RDC renforcement des militaires yaya renforcement des militaires keba yo ozoyeba o te bashikata bazao nga nde nazomona bango bino ozomona bango te bashikata bazao baye kozwa information jina alobi ni yaya tozotashikata tina toilette mukwa ntombolo tiela biso shikata tina na baose public lisu likolani si wana bino bina betaki awa embouteillage kasongo libumu munene ayebi ngai jour wana na parler pepe Gilles Sava na bi oui Sava yazokanisa ke na kokende tobeta na boyi atikala na liboko boyi bake basolo na Ibrahim Kabila nga na bete kara po biso tozalaki na Ibrahim tozoya namoni kaka Ibrahim ake president mbo atali c'est là c'est juste nde azotuna nga nazoyoka c'est moi na musi pas de rencontre avec le Mbororo. Quand son gozo kende Zamboro, pourquoi Zamboro? Embouteillage, aux tricate, au commis général, il y a un hôtel, kende municipal, il y a Bandal, hôtel le plus propre, na Bandal, il y a Kassong, Mbongo Ziwapi. La première rue, hôtel Kassong. Général Mbongo Ziwapi tozo kipere ça va parler la bi sokotango ba permanent Kasongo omoni ya permanent ya terrain municipal wana na kotango bureau na nga Gilles Munye akoyo lebisi mabu na lebisi bino liyoko alebisa ingake azana immunité parlementaire lelo balongolio okomi na ba menga na tikala immunité parlementaire 5 millions de combattants bobeta maboko liyoko bizu lumbe oye koya yaya bino bozo menacer mais biso sikoto sosala boyom liyoko bizu depuis hier Nemi Moulanya yaya omoni pourquoi na lebi bizu nga nazaki mukangami nasakanaki na deuxième personnalité ya parlement eza mabete mais alobi totia na se Gilles totia na se po nga mpe nayebisaki ye mpe alobi nga mpe nasakani na président soki nakia kuna Gilles akobimisa nafingaki président c'est-à-dire bakokanga ngai na prison bakangi mpe liyoko na prix batie biso mpe na sale mort yango yoki totia na idps viva Nemi Moulanya depuis hier chassé du PPRD Nemi Moulanya chassé du PPRD alors ce qu'on m'a dit Nemi Moulanya kanda ekati akoranga kanda ekati yakana na limité ba chassé lelo batie provisoire bazo voter président Moussousou bomoni côté tokomi autorité morale Moussousou lelo c'est bazo lela oza club wa oba combattant bazo yango combattant zala debout mobilisés déterminés tous derrière Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Moko Antombolo Moamai wakanini lobi azalaki na misé bomonaki na misé lobi azalaki na misé tala arche mwana nkoyo zanko yaya nkoyi jamais abotaka meme
Nkoya abotaka kaka nko bakanisa ike ye azali patin ye azali yuma placebo mais abeti bango filme wa muko ayopeki chanson otoyembaka otowaka filme wa kekele or tozoyemba filme wa kekele atali eseki aningisi linete naza na bakomando espoir ya Tshisekedi eza na kati ya biso le komando yaya omoni musala oyo akoloba eleki na musala ya kokende babiro po façon nakomi olata babiloko ya shere ezowuta wapi bazokabela yo kaka bo oke na nzela yaya force obanda koloba natikelo place idps viva eza na esengo nazoleka boye eglise moko bazobima libanda 5 heures jile munyele ye wana jile na bapaster succès nakosi protestant bazobima na ntongo ebele jile munyele ye wana nazoleka mama ngai oyo esengo aningisi kishasa mwana wana bayebiso aningisi kishasa mondu mobimba aza na succès succès kaka bilobele ozomona idps viva mutu foko misala yaya kaka bilobele ozomona yango nde ezolesa bana bilobele kito ezosunga mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mukwantombolo mamai mondu mobima ti papa zo mukwantombolo bajino yeyo tovandi na RTNC na 12 heures nayoki kaka mumu yetu Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mukwantombolo nalebayibi yaya kopesa mokonzi ya mboka kombo azoluka ngai kombo wana nakozwa yango TCL fongola bokomona yango azoluka ngai abeleli bato nyonso bomoneli ngai mokwantombolo te nakoya koma naka male nakokoma ata otenga bakali ata oboyinga na monana te me naza na esprit ya muki bakobenga bakokonsulte nga moko mpo naleki bato nyonso bakendaki kuna me bafiniki ngai peti wana lingi aleka biso bonyata ye boko mutu akofina nga aza te apart nzambe liko na peuple ko mutu akofina nga aza bazwi eza tour na bango nga mpe tour na nga eza soki bayokeli ngai te ata nzambe likolo akosunga nga nango tolobi boye mukwantombolo nani musée era yaki ayaki na teni na ye la police Mobutu azaki na teni na ye yo mpe mo mai changement de la police changer bateni nyonso teni ekomi echanga-changa bafazer bazolata barwandais bazolata baburundais bazolata changement bambororo bazolata teni ya la police na baéclaireur yango nasengi yo mokwantombolo oyokaka ngai lobi oyokaki ngai babandi kobongisa nzela mpo tobimisa batransco ayokeli ngai batindi badange kote nyonso kuna bokomona yango bomoni ayokeli ngai batindi kote nyonso babandai boye bazobongisa nzela me nasengi yo mokwantombolo mwa mai pesanga 2 mois ya pamba nazala ministre ya transport me bokoregrete na kote ya transport 200 francs kolongwa ao ti ipene kolongwa ao ti kingasa nyasuka kolonga ao ti kasangulu 300 francs soki batuninga le peuple da nokoli yango oyo bopesa ngai kaka camion ya monene remorque oyo eza na mabundu faci nakokoma kaka na wileri nafongoli baporte nabeti siko kara peti bobenda babendi bakarto soki esili nake kuna na orgamani me yo nalobi eza le peuple da botinda ngai nakende kozwa masanga ya fete nakokoma kaka na molar nafongoli bakamion peti bobenda babendi soki na ngoni esili le peuple da toza na or toza na diamant toza na cuivre toza na mai toza na bois tokozala mosala toza na coltan toza na mabele l'homme
L'homme est un investigateur, vrai ou faux? L'homme est un rechercheur. L'homme il faut bimana 5 h du matin à Kende Koluka. Attends, vous allez le Koluka, il faut Kende. Mais au Congo, l'homme est devenu chien méchant. L'homme est devenu lukuniste, lukunya. Qu'est-ce qu'il faut pour combattre le kuniste? Il faut qu'il y ait la bolingo-cratie, l'amour du prochain. Ceux qui m'ont lambi matembel, yo lambi mikobos, yo ya matembel, koboa kero ya lambi mikobos on va sauter. Les amis mikou, matembel des kito, les vitamines. Si vous avez un koboa kero on va sauter nini, l'homme est devenu chien méchant. Ndeko, to sungana la main dans la main. Tosunga muko antombolo eza makela na biso likambo mangwe tozaka na Congo oyo soki barde tokokende wa muko antombolo lelo soki dega tokokende wa yango tozo soutenir yo à 100%. Tobimisa bambororo bakende pa na bango bino bambororo nzamba pimela bino bomengo bokende pa na bino te. Est-ce que bino bomona biso na Rwanda atana kauzi bieko somo nanga kuna atandila kelo mabe atana Nord Kivu somo nangai atana Goma ya pamba bokende pa na bino d'ailleurs Goma na lobi boy ba mona nga atana Goma te parce que batu ya Goma na fini bango te ba Nord Kivu Sud Kivu ba balela ba komi na bazolo bilayi na mino aboy lokola mpanga na zoro ba général on il faut bake baza ba bilumbo bilokoso sanction élargie boyoki sanction élargie ba sanctionner Neni Mulanya ba sanctionner Shadari ba sanctionner Tambo Mwamba Tango Fort Tambo Mwamba za 40 suki na mitu 40 ezo katana ezo kotika te. Mais ngai na Tambo Mwamba na ndenge basomelaki na Paris du peuple nati ngai soko someli nga 100 personnes za na munduki na kando ngana sana nango basomela ngande basomelaki Tambo Mwamba IDPS viva Toyoki merci beaucoup na chef inspecteur général de finance Yaya Zila Lingete Ndoi na ngai nazo flatter ete RVA bakangi Daipen bakangi monsieur Bajikila Maimba Bazuye 45 millions apesaki Kabila akende kolela Kolwezi 45 millions akende na Kolwezi bongo ya Daipen et puis yebisa bato bavion tozo récupérer directeur azaware tozo kanga azamboro bilokoso koyoke eloko SNEL boyoki bazokanga badege nyonso badirecteur nyonso ya SNEL po baboyi tozo courant lutiliki eza ya bi régie des eaux tozoya tosokoli mai te moko antombolo kangelanga bango juge bango oyo oyokelaka ngai oyebi ke pavillon 3 pavillon 7 eza vide kotonda plein toza na bato mosusu totangaka awa te me bazokota en désordre directeur ya prison abengaka ngai na butu nafundi yo oza ya FCC etalinga te IDPS viva na maloka dépôt lobi trouble ezalaki kuluna kasongo yo nani Kinshasa sécurité ezaka na bandala na maloka dépôt kendaka te mpo na nini mpo mabulu wana okokoka kotambola te libumu awo il faut kende makolo ngasi nakenda kuna makolo tina dépôt de mati sikoyo tala soki nga na récupérer na place na yo koregrete mpo nga naza supu le secrétaire de l'ONU monsieur Tibornaki ayambi Martin Fayulu alambi Muzitu ayambi Neni Mulanya ayebisi bango crise eza na RDC te bo rejoindre bato mpe toyebisi bino bato na oyo basi bakangi baluka kota koke Martin Fayulu yo osalaka bapine
babotoli yo 3 pine batongole pa prix na ngai yo za politicien prix na ngai nakokende te guado bapesi ye bapine nakolobela su makambo ya esi te pesanga pine na ngai na nsima ya kasongo zwa bapine na yo nakosieta mpona bapine nakosieta idps viva mes chers amis EPSP wili bako aza na baekole oyo bazobenga sévinien peuple congolais lokola bana ya katholike bazotanga te tozoluka jour tokokende kopimisa biloko nyonso ya sévi bango mpe batanga te. Merci beaucoup na baprotestant bazotanga lese. Merci beaucoup na bakimbanguiste bazotanga lese. Merci na armée du salut bazotanga lese. Merci papa Arma Kisolekele, papa Jangenda, bana nyonso Kisolekele. Peuple congolais apesi bino merci beaucoup. Parce que bozosala musala kito bazo respecter mokonzi mais baoyo bazala banzambala mopepe ezokota na kati bozolata basilipi te. Ngai nazalaki sacristain yoka ngai nazalaki sacristain nabimaki mpona nini so katolika zao dima na yo parce que nazopanza ngai nazalaki sacristain nazalaki sacristain nazoservir messe sango alobi yo ozalaka kilota moke nalobi te mokonzi longola nyonso tozoloka mbo avant tobanda tokolata bateni me na kati mopepe mokonzi ata kilota moke toboyi bakokanga yo baza mabe basango kala soki oke kotubela obomi mutu oyebi sango benir ngai nabomaki mutu okomona akoti na kati vanda wana sengi ba adresse asengi ake kuna na kati la police oyo kokanga okomonaka papa nzambe ayoki oyaki obomaki mutu kende na malembe na Vital Kamer tozo wele biso na Vital tindika tozo tindika porte aza témoin papa Tito Vital Simba to tindika tokota sango kuna pokokota te mais lobo tozaki na force to tindiki toko sango aye na fongola bovanda ki akangi siko esili ngape na bandi sango 10 heures ko tokendo banda messe yo nakobimisa yo sango aba nakobimisa yo mwana nalobi na boyi tokende mese ba aya fongole mese bandi nabimi na semisi na bandi kobenga bato bakoti me opeti ya ndenge nini baye kobambanga sikoyo eloko awo na vimiti boyi sikoyo bakwesi ngai batie ngai na klote ma maria nayoki bapembe bozwa ebembe wana natali boy ebembe ki dirasime idebe viva jemersaza wapi idebe c'est viva obetela prezati maboko kombata mata tokobango tokobangisa kombata et combattante bonjour omoni biloko prezati alobawa lobi tomemika bamama ya diaspora toye na bango na permanence tolakisi bango bafoto oyo bato oyo bakufa oyo totia na permanence na biso bamama na baleli babi biloko oyo tobandaki koyoka tomona yango na musika mais toye komona quand même ata nde bolobaka avec vivacité bozalaka na kanda ya makasi bandeko na bino bakufa papa ekomi bakomi kobenga bandeko yango na poto batinga bango baimage ya bafoto wana otali tout le monde azolanda foto wana azolela papa yango nayebisaka oyo boye faci ndenge azali na ngwende ezali à cause oyo tobengi nga na yo ndenge tolita boye te combattant mais lelo tomonaki mopepe moko elingai komema biso na bino oyo tobengi oyo numéro 4 elingi emema biso na bino nguyema na ville ya Kinshasa chance kolo nzambe alalaka te atali quand même bandeko oyo balite maka awa nayebisi yo combattant toza dans les bons awa nazoyebisa yo soko olanda Tibor oyo tobengi Tibor Nagi ntango ayambaki Nehemi ayambi Fayulu ayambi Muzitu papa ayambi bango elongo moko ntango ayambi bango combattant eza ne fiske korapele bango ete Fayulu azalaka na nzungu oyo tobengi ya FC papa eza réponse mobimba oyo bapesi biso parce que Tibor Nagi ayebisi bango
parole moko fallait pas comprendre na lobby était na Congo là tozo loba crise ezate pas de crise ezata mukete biloko bozo luko lisanga bonganga sortie de crise papa lisanga bonganga zalaki ministre ayeba ki sortie de crise papa ou bien bazo benye soki nani ndeko ya extérieur ndeko ya nani oto benga soki nani kombo soki manga combattant awa na minute na koyebisa bino lobby bolandaki ondeko to bengi oya PPD bakangaki Paul Badiakate lobby bapesaki liberté provisoire balibéraki pour ne fils renseignement zui ba renseignement par rapport ndenge bakangelaki ye parce que abandaki kopesa mbongo na bakuluna po ete basalaka kikuluna na kati ya ville ya Kinshasa mais na minute oyo bazwaki ye mais mokonzi ya mboka tozobeta sete François Beya tozobeta sete kende na Sosimat tala moto ya liboma moko azali wana atonga ndako pembeni ya Sosimat moto ya liboma wana abetaka dame na bato ya normal aza na mwasi na bana wana chaque pokwa azotelema wana mpona kofinga Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi papa nazo signalé oyo tobengaka service ya renseignement bozwa beyi bokoma surtout nazobeta sete na François Beya akende na Sosimat na rompo ya Sosimat atala quand même moto liboma moko azali wana atonga ndako ya matiti azali na mwasi na bana asala babilanga teka pe na ndunda mais mwana oyo tobengi moto liboma wana abetaka dame na bato baza normal aliaka biloko ya fulu te aliaka biloko ya fulu te mais chaque fois quoi azotelema na libanga azoya kofinga mokonzi ya mbo azoyebisa biso ete azali kadoko combattant tokoloba ete ilifale kozala lisu likolo ya nini parce que awa tozoyebisa yo tokomi na village ya suka Kabila comprendre ete papa yango toyebisaki bino botika Kabila akende oyo tobengi na Kalemi to comprendre idée na ye to comprendre makanisi na ye papa nazo koassire bino à partir ya lobby basalaki déploiement oyo tobengi na bafrontière nyonso ya Kalemi e na Kolozi place Kabila azali awa nayebisi bino Kabila komi kosenga ete akende exil na Kiba est-ce que bino bonyimi yango président Jules alobaki boye Kabila ndenge abomaki bakongolais il fallait tosila na ye yango olandaki déclaration ya docteur Mukwekwe awuti koloba kombata naloba naloba te parce que Kabila comprendre ete oyo tobengaka baexpert oyo tobengi ya CPI oyo bazali awa balobi fo babanda déjà procès ya bato nyonso basalaki crime na kati ya République démocratique du Congo yango Kabila oyo ngana kende Kiba papa Kabila makanisi na ye toyebaki ete azalaki na projet po ete akende na Chine na discours ya chef de l'État oyo alobaki na palais du peuple devant des chambres alobi ete na minute tokomi même moral na bachinois kala mingi te bazwa na Kinshasa bazwa na bamaterno bango papa nakoyebi biso lobi oyo tobengaka batin tre ye soki ozoyeba te lobi tre ye papa bazosongisa nzela nyonso ya masina oyo tobengi ya rai oyo balagaki biso depuis kala papa nayebisi bino bozala kane avec Fachi tolobi union sacrée ndemaka bata nazoka te union sacrée ndemaka papa nalandi ndeko Bitakwiri alobi boye bandeko ya FCC na moment boye baleja ta na bino de GKI mais ngai ne nazalaki na FCC namonaka Kabila 3 fois namonaka Kabila 3 fois bato bagenda kolamba biloko na bango eza banemi bashadari bénéfice so mbongo ye uti na FCC bato na bakata mo musunya bango ya munene biso tokozwa ba miesi foto kabola na bango lisusu yango olandaki mama Olive Lembe awuti kosala déclaration combattant naloba naloba te combattant nazoka te lokola toza malili combattant naloba naloba te combattant lobi mama Olive Lembe alobi nalingi komona Nehemi parce que azali le premier président il a yebisa bino na parlement parmi bato FCC bato baconsulter bango na ndenge katimini Nehemi mpe azalaki mais lobi ba vérité emimi no poa Maman Olive alobi jamais oyo tobengi Nehemi akuta lesu na mobali na ngai te parce que bazali kaka équipe oyo bapolaka etali biso te
papa yango toyebisi bino calme bouti kolanda porte parole na bango soki ngoi kasage moto aza na chibinji aza na chifwamba aza na chibau est-ce akoki koavance oyo tobengaka FCC papa nakopesa bino comme exemple ntango balongolaki kabundu chef de file oyo tobengaka ya kashi bazwa bango kitenge yesu boyokaka déclaration kitenge yesu apesaki alobi mutu soki abambi libanga est-ce okoki kozongela yango soki mutu arate oyo tobengaka occasion moko quelconque est-ce okoki kozongela yango lisusu soki ozwi mai osopi na se est-ce okolokota yango banda bapesa bango exercice ya bato ya FCC yango molanda bakomi kodeklare kabundu zonga mais keba bauti koyebisa bino informateur kitenge ye yes est-ce ndeko lokola Moi Kassange akokoka papa yango nazoyebisa yo FCC na mai papa Kabila na kamwe kutu na arrogance nyonso oyo ndeko Moi Kassange azoloba ete moto apesi biso mitino mpona kolongola biro wana ezali Kabila ye moko Kabila apesi bino moko alinga akatisa mai akende exil yango tozoyebisa oyo tobengi Moi Kassange azali ndoto ya ba lobi bomonaki oyo tozobenga ndeko oyo tozobenga kombo Yves Bokul lobi bazalaki na musée papa balakisi oyo tobengi biloko soki totia yango en place la République démocratique du Congo soki totia yango na République démocratique du Congo peuple congolais akoki kolala mpe nzala te bénéfice ke baparke mosusu il fallait baluka moyen bavaloriser yango parce que pour peuple congolais babanda papa bapays oyo bapays ya libanda mpo kala mingi te toyamba francophonie na République démocratique du Congo bapays wana bando ya kovisite po ete mbongo ekotala libenga toyebisaki bino fatikala mingi te fo azwa ngwende ya union africaine oyo tobengi bapaya babanda koya tourisme na kati ya République démocratique du Congo yango bolandaki lobi Yves Bokul devant mokonzi ya mboka balakisi biloko na kosakana te papa bazovalorize oyo tobengi République démocratique du Congo papa nayebisi ozala calme union sacrée boyoki déjà flash kala mingi te bayesi bino dans 48 heures oyo tobengi informateur na terrain yango landi commission ya badepute babendi Ilulukamba Matoi bazoyebisa Ilulukamba boye Ilulukamba topesi yo pe 48 heures il fallait okende o démission soko démissionner te tozosignele bapétition mobondo awa nayebisi ozala calme bakongolais moko base sentir ete base prendre en charge boyebi lobi badepute bakendaki vacances lobi ezalaki le 15 bakendaki vacances awa yeba déjà abakebende bake vacances wana mosala ezosalema sese koboya te koloba ete tamwema bakokende te yeba tamwema bazokende bomona akendaki koplaide devant oyo tobengi mama Denise Nyakero azosenga ete mama Denise Nyakero lobelanga ata iloba moko lobela iloba moko yatikalaka place nanga ya Sénat eske yo kombato limita mwema azala oyo bia lungwa c'est-à-dire bakei congé mais basala ba plénière extraordinaire plénière extraordinaire UDPS viva combattant pesana vivelonga UDPS viva combattant d'élite toyebisi bino na minute oyo ba égyptien babanda koganga oyo balolo bakibonga yo na République démocratique du Congo ba comprendre ete politique ekomi ala yango omonaki bakendaki le plus loin moto adevalango ezali Bitakwira alobi kabalo balingi kosala oyo kamera azobela ezalaki carte oyo tobengi bien planifié oyo tobengi na ngambo ya FCC alobi soki otali Kabila ute kobimisa mbongo baluwaki bamercenaire bakendaki kotia bango na bakasho mercenaire na oyo tobenga oyo tobengi bachinois na oyo tobenga basud africain omoni prison moko o Gilbert Kankonda ute kokangaka na mingi te papa batiaki bango wana parce que bandoluka kabal mpo baboma mokonzi yango bénéfice ntango oyo tobengi Bitakwira dévoilé secret alobi yango omona Kabila bimisaki mbongo bake kosomba bamaison préfabriqué botala yango eza na baport eye par rapport ani bénéfice baluka moyen so kamera azobela babimise libanda bapermettre mpo ete bakarte na bango esimba baproposaki kamere oyo tobengi nani
mukolo AFDC oto bengi ba atu lukwebo ba proposer ki Moussa Nyamwisi yango lani Moussa Nyamwisi alobi boye à partir à samedi azali na marche ya kafu pona ko soutenir union sa sacré combattant pona lelo ngai na souki ya merci Tobeteli président merci après Sibiso IDPS viva IDPS viva IDPS viva Super national félicité pour l'État. Bonjour Lissousou. Bonjour Lissousou. Yaya Oli Kamuni Fatibe. Chilomboube. Mukishibe. Momaïbe. Le grand esprit be. Mukwanto Molube. Maman te betela Fatima Boko Makasi. Yoka, Boko betele Maboko. Yoka. Bango balongoli Jean-Marc Kabunda. Mais biso to réussir kolongola mabunda na bilona ye mobi. C'est une haute intelligence ya Fatibe to beteli lisusu maboko makasi. Bon, peut-être discours mokonzambo à salaka bino bo zwaraba élément essentiel te. Wana ezalaki ça n'engage que moi. Babiloko ya makasi na zui na discours ya mokonzambo ko pe ko za d'accord nanga puisque l'air toyakawa toyaka ndeka pona Chilombo boyo to boyote. Puisque l'air tozomona Chilombo tomoni mbala moko IDPS. Puisque c'est le seul parti au pouvoir aux zones monde mobimba. Yana tolobaka le parti le mieux structuré c'est leader. Le parti le mieux implanté c'est leader. Parti où Sud Hippolyte Kanambe qui mission en colonie c'est leader. Alors que maintenant IDPS maboko makasi. IDPS a décidé que bato bazani na hymne du parti. IDPS a le rôle à peu perdre au bato bayaka au détriment ya bango moko. Alors yango to bisala mu kontombolo. Bango balingi ba respecter ba loi na ba constitution mais pour peuple aller dans ça. Alors biso to lingi ete mu kontombolo ziso béton atia na mbombu ma peuple congolais à travers gouvernement ya union sa sacré. Makambo boyele kaka na IDPS yoka o makambo ngana zina discours là na fani na comprendre mu kontombolo. Fatibe en direct. J'avais annoncé que l'an 2020 sera l'année d'art. Ma détermination était renforcée par l'expérience reçue de l'alternance. Malgré les efforts que j'ai déployés, les sacrifices consentis et les humiliations que j'ai tolérées, cela n'a pas suffi à faire fonctionner cette coalition. Il faut tous en essayer. Pourquoi lobby malgré la humiliation? Oyo bandako yoka tunisaka président Gitala balobi boy. Balobi mais mukwa tombola toléré yango. Humiliation à Liboso. Boye bato développé. Voilà. Babomeli papa Gérard Moulumba. Babomeli chauffeur. Babomeli 25 conseillers. Batanté. Bapindi. Mais awa tokoyeba su mutu ye moko lobby kashi longwana FCC longwana. Cette fois-ci c'est l'évangile selon Chilombo. Voilà. Nazoyebisa bino en République démocratique du Congo tokomi siko na évangile selon Chilombo eza lususu FCC na kashite bango baye na ba intérêt na bango. Alors ngai naza muto azui na tie peuple congolais au centre de tout. Alors yoke point mususu tous les problèmes et blocages rencontrés m'ont poussé à rompre avec la coalition FCCK. J'annonce ainsi la formation prochaine d'un nouveau gouvernement qui travaillera en harmonie avec ma vie. Ma vision. Merci. Alors bongo na minute naza kokwa que la Bible on a mona fandisi Sénat Assemblée. Et puis pour votre information déjà lobby cour constitutionnel et outil qu'on paie sa bureau d'âge. Accès, bangonde va continuer dans la affaire courante. Voilà. Et ce sont eux qui vont organiser autobengi session extraordinaire. Tobé quel cours constitutionnel maboko. Cours constitutionnel bango ba reba qui fonctionner tandis que Ibulu na Kilombe balongwe.
mais bango na babandi osala mosala yango nayebisaki mabunda na tambo mwamba bozela omoni bato bino boza contre na bango bango nde bakatise bino yango na omoni Thierry Kasereka toza déjà na 80 otobengi signature yoka discours ya mokonzi ya mboka bapoint vous avez un rôle à jouer pour implémenter un nouveau code du gouvernement. La mission du nouveau bureau sera donc la révalorisation des missions parlementaires tout en veillant à un meilleur traitement des députés. Député. Voilà, merci beaucoup président. Merci président. Alors biboye, puisque il faut comprendre mon kantombolo malamu. Alors na minute oyo komi na musala yake. Ndenge bureau ezalaki ebebisaki vision ya ba député na vision ya gouvernement. Bino l'air bokoya bozwa image ya kopesa ba député valeur na bango pe bosala musala selon auto bengi mission ya ba député ndenge basalaka. To beteni mu ko. Yo kapona cité na kota sikona ba information. J'annonce la création d'une école de guerre en RDC l'année prochaine. Fruit de la coopération avec la France pour l'objectif d'améliorer le niveau de formation des officiers. Cela veut dire quoi? Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aza kosala sikoyo tobengi donc kelasi ya pena etangeli ya bitumba. Voilà, c'est ça le mot qu'il faut. Voilà, donc ndenge sana bakosala otobengi kelasi ya bitumba. Oyebi nini ya kosimba otobengi bom, oyebi nini ya copiloter, et puis pour votre information il y a des jours ba parachutaki déjà baza déjà côté à Beni. Alors il faut comprendre na Zamba ya Est tous les rebelles rwandais, tous les mwisi yaza puisque le chef de l'État annonce les répartiement des restes du corps du premier ministre Emery Lumumba. Na ebisa bino babej balobi biso tozaka na mini. Tozaka na ligne ya papa de Félix alobi. Ozata na ligne. Pesa biso ya eza la kaka na mise. Ya ono yoki bana Lumumba basepelaki. Le chef de l'État s'est incliné à mémoire des Congolais décédés pour raison de coronavirus et d'insécurité. Une minute de silence a été observée. Cependant, il a appelé tous les Congolais au respect des gestes barrières, notamment le port du masque. Nous travaillons pour élever les défis des déserts et électricité en eau potable pour la population. Nous devons rompre avec la culture des potentiellement riches. Discours devant les congrès gratuits. Wana ezalaki mokonzi mboka bapoint na sepela kinango. Alors tokoti siko na kati actualité politique Fachibe Mukishibe Mukontombolu be Mai Jacques Kabula na Richard Mouyej convoqué à Kinshasa. Président la auto fait une information très claire. Là Kabila a commis la colonie, c'est son terre on va soulever la peau on va commis province ya Qatar République de Qatar. République de Qatar. Donc Richard na autobengi Jacques Kabula to bazalaki autobengi en complicité. Nde ba soulevaki on va tombola ki ba drapeau wana. Alors nde saliete Jacques Kabula to na Richard convoqué ici. Il faut pas se déterminer. Alors il faut voir déjà que non. 10 heures en prison. Il faut voir déjà que pour le moment, Fati a limité Koyoka bêtise. Koyoki bino moko kabila kuna na kolozi et comme Eliengai. Tato afana na kolozi, tato alinga kende Tanzanie. Na ebisa kibino mutoyo epa na yeza Tanzanie. Ya on a te remercier Baba Kyungu. Alobi Ayate lui-même connaît sa propre province d'origine. Eza na Rwanda, soka longo Rwanda take pa banoko na ye na Tanzanie. Ce que moni aéroport ya Tanzanie na République démocratique du Congo okolela. Yaka na personne na sanango. Et puis il faut mona nde Kabila tongi na Tanzanie. Kabila c'est un Rwandais. Yango yoki Moïse Katumbi alobi boye. Nazo mona ti bango nyo surtout bazoya na mapapa na babot. Ngai na salaki déjà na mbongo. Na kosenga ete to sala table ronde. To tuna mutu nyo surtout za na mbongo na yo eutiwa. Moïse Katumbi.
yango wana il faut comprendre nous quand tombolandaka biso toyebisi pour le moment le rwandais lisusu te na baétranger te yango wana ye moko autilize terme wana posa bambororo lisusu na mboka te donc tous les mbororo liba mais c'est ça toujours na kati actualité politique Daniel Safou confirme qu'aucun député n'a eu 15 000 $. Moutou ata moko ta zumbongo soki ke toko zombongo il faut tokende na sima Molière oza diabétique voilà Molière azoloba yo Molière yo ozoloba nini azoloba ke wana zumbongo te bopesi bato nisumo Molière oui ça faut le dire makambo Molière azoloba bolanda ye te soki ke tozwaki 15 000 il fallait tokende pa Kabila alors awa muto a comprendre kaka eza likambo ya union sacrée nde aye alors Molière azoloba ete bazwi mbongo ye alie te yango tozoyebisa papa Molière carrière esi esila ye abanda kotelemela Faci makambo Faci azosalela be nayebisaka bino bango bazosalela yango badeba te basujet oyo ifo ezala na batele 50 na batop Congo eza te nayebisaka bino lokola nde Faci alongoli na tout d'abord Azarias Ruberwa na gouvernement mais ça devait faire un débat na top Congo les 50 lelo Faci akati otobengi coalition FCC cash Kabila aza kobouge te bolandi na mimwilanya alobi bakati basali rupture moko total tozo ko comprendre te pas Faci akati rupture c'est là bokoyoka mbata lobi butu ya lelo bokoyoka président Gilles Coutu apesi bino 48 heures butu ya lelo soki Faci alobi donc asa sali donc informateur aza na ye déjà il faut déjà pas comprendre pendant que cochité puisque l'information est belée le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi a entretenu avec Jean-Pierre Lacroix secrétaire général adjoint des Nations Unies chargé des opérations de maintien et de la paix. Donc cela veut dire Faci aza koyoka na Jean-Pierre Lacroix kolekaza leila zikura otozolo basando kimune abanda ko bénéficier ba pétrole ba or ba nini la régime à Kabila yango monaki abanda ko senga toujours Félix a dialogué na Kabila yango toyebisa zigua Félix basi ba dialogue na Kabila solution monana te alors mu ko tomola lobi Kabila kende ko sala makambo na ye mais bokomona leila wana soki zirigu akei ko lukela e place yango na boko comprendre Félix alobi yo Jean-Pierre Lacroix nazolinga lisusu c'était nani makelele ezala yango moni Jean-Pierre Lacroix ayebisi Félix clair alobi bientôt tokodéployer baforce ya Monisco mpo bameka kobatela alors il faut comprendre biso toyebaka ke non Monisco bando ya 20 ans kimi etikala kozala 21 ans kimi ezala te alors bato nyonso tu tomoni bango baza bandoki Kengo Wandondo annonce sa retraite avec sa vie politique ya Félix eza mukuwa Kengo atali alobi moyen na continuer na politique oyo eza te VHP na politique ndenge changer donc face ngana longwe et puis parti na les républicains bokende bozala toujours na processus ya union sacrée toujours la carte actualité politique la cour constitutionnelle donne au bureau d'âge de l'Assemblée nationale le mandat de gérer les affaires courantes. Le bureau d'âge reçoit aussi l'autorisation de convoquer la session extraordinaire de l'Assemblée nationale. Massacre de Yumbi. Les victimes réclament réparation dans 2 ans. Massacre à Yumbi. Alors, donc, qui dit massacre à Yumbi, c'est-à-dire Dingou. Nazo yebisa bino ba victime lobby ba yebisi ba expert puisque to yebisa bino na président Gilles Kenon 4 agents experts il y a CPI bazao on comprendre que côté Yumbe et Mati côté pe a des experts lobby c'était certain mardi basambaki et pas ya Kabea Kafila o bakangaki na dossier à des experts alors batuni à lobby monsieur yo memaki ekipe wana okendaki nango wapi otena memaki nango epa mokonzi epa chef coutumier leo bakomi epa chef coutumier ya zone siko batuni ye leo okomisi bango epa chef coutumier suite nango oyebi yango to oyebi te alobi na yebi te leo nazongi na tuni ye alobi bazwi bango epa basoda sale mobimba etikali ya kokamo donc cela veut dire likambo des experts yaya Chadek bakanga ya bientôt bino moko tu Hollande Union européenne a outil ko élargir ba sanction
alobi moyen na longola yango eza te au contraire nazo élargir yango baza 11 alors pendant que kochite puisque na comme monopoliser parole te toujours na kati actualité politique la Belgique s'est dit prêt à contribuer à la mise en œuvre des réformes présentées suite aux consultations menées par Félix Antoine Tshisekedi. Ngoïka Sandi, avant de Ngoïka Sandi alobi Félix et on a sali consultation. Tout c'est la raka azo Europe à côté de on a Congo. Il y a un autre qui Ngoïka Sandi que alors tout le monde dit Félix a sali la consultation. Tout c'est la raka. Ceux qui Congo et comme l'Union européenne. Il y a un autre qui Ngoïka Sandi. Bilia qui a du coquille et comme elle est donc si on ne veut pas communiquer s'il vous plaît. Tous les matins de Konabiso, moi nous avons Kofi, Yaka. Nous sommes des Congolais, aucun d'été. Et pour la Yopé, moi na Kofi, Azana Morgue. Awazo Senga Lusungi, peut-être jeudi vendredi. Alors, Ozana 1000 francs Yaka na bandi. Tout fait nombre, yako sunga. Nzamba kopambola yo sunga. Eza un problème à matanga. A expliquer ngai, to sala autrement. To sunga ye, aller la famille à s'expliquer. Bonsoir. Ah, merci. Attends pire. Merci. Ok, Nzamba Pambola bino vraiment. Yo personne a problème signaler biso. Lo bible biso to kosala boyi. Oza nango, oza na problème, yaka to komi famille mo. Merci beaucoup. Conteneur yango todo sala adi londolé Feli ah Mosengo Feli todo sala conteneur ba voiture to tina na Kisasa ba carton ezo kine Kinshasa et en plus la bonne chose voiture na yo ko tina na Kisasa te prends pas la tête yela bisongo charger biloko na yo te relivrer à domicile sans un bon au teki c'est parti. Donc, besoin vraiment contact, numéro, ils allaient défiler, bengi, fret maritime, Feli Mosengo, donc, ils allaient à la semaine, donc, on a besoin, il y a 30 cartons seulement. Donc, il y a 3 cartons, moi que allez au Félé, et qui, kilo, ils allaient compter, vraiment, besoin contact, vraiment, il faut consommer congolais, ceux qui congolais, ça les locaux, aider, tout le monde chinois, vraiment, ils allaient, ma lame ou mingi.